Des vérités et puis ça casse scandale. Et ça casse scandale vérité. Y'a un takoya les lots comme n'attend vérité. Vérité ni yozo le banabiso. Vérité les réa que boule vesa kabatu babaza boule vesa babi. Oh ma kamni to yo ka ma kamni bamsou ba kei. Buna gauche bamsou ba kei na droite et pandi batu. Ale ba o batika la kaba onde mbatika la kana vérité. Ba on ba pona maki. C'est ça. Dès que tu le baratas, on y est. Bisous, tout ça, ce sont les gens qui ont été battus. Kasi, Oyo Bayak, Oyo Yoga, Yandenge, Nandenge. Moussala, y a Tatanzambe, Moussala, Moussala, y a Pambate. Tinezali. Tatamoli, Moussantu, a Longaki. Longi, Mokili. Dengue, Pen, Koloye, so a Longaki, Mokili. Bisous, Bato, Bonde, la Katosambe, la Ka. To wele la kabo konja likolo o etikali yemo konja mbeko pesa potika la wele la bokonja na mino ngai na kei bana ni bazoye mbanze mwa je te kie na yo ka penze mba ngo lusuke lubini na kati sukizo mona na te biso ka kande to yebi bongo bi bongo te Oh,
bonjour bande konyoso na pesibino bonjour bonjour bana bilembo nyoso na kombo na Yesu Masia mwana nzambe na bomoy ngai mama Deline nazo sala live oyo vraiment ba ope bokoti siko nzamba zwa lokumba ope bokota sima peut-être boza misala botala ngokaka nzamba batela ngwa proteja ngwe koma na mité na matoyi ya batu ba o ba ko comprendre makambo o vraiment nzambe asunga moko na moko na sala live o de bomoni photo na tie ya papa na biso José Diangenda oyo auti kotika biso aza moko ya bana ba papa mwana ya papa dialungana yango banda tongo na lamuka ki awa nazozwa ba témoignage bela batu bazo benganga bazo témoigner bolamu pona ye donc azaki mutu oyo azaki pe ko travailler makasi spirituellement yona video o pona lexa air mingi te tozana papa na biso aza mose na nzambe aza évangéliste vraiment azo ko expliquer lolenge nini ayebeli papa Rigen makamuni na mona papa Rigen makamuni nzamba talisa kiye makambo ebele na makamba Kongo aza pe na temps mingi te mais tozo e mwa temps muke oyo a expliquer ba oyo tokolanda yango to comprendre vraiment qui était na lobata na français nani oyo papa Rigen azalaki. Bonjour papa évangéliste Michel. Bonjour ma sœur Adeline. Ngai ndenge obenga kingai lero bandi ko expliquer ngai makambo oyo mona ndenge oyebeli papa Rigen ndenge oyebeli makambo ya kimbangiste en tout cas na lobaki te ngai moka na oyoka makambo te po makambo zo ebisengeza vraiment makasi spirituellement vraiment za makasi mingi ya ona habite funa partager ngona ba Deline TV nyonso ba yoka makambo o poza na batu mususu o baza ba kimbangise te bazo kanza makambo ya kimbangise zaka pona ba kimbangise mais yo loko za kimbangise te est-ce que za kimbangise tonde yo moko loba na tike lyo yo moko loba tozo loba makambo ya papa Rigen toza na posa to yeba ye, biso ba oto yeba ki ete to yeba ye, atrave bino bato, ozwa ki ngolo ata na denye mnito yeko yeba ye. Lobana nundenge o yebeli, makamba kimbangi se ndenge nino koyiko lobana biso, na tiki malobe pa ina yo papa. Merci beaucoup, ma sœur Adeline. Makambo nazoko lobana kombo ya tata ya mwana pe tata mwini mwosantu. Amen. Baza lokwa temo makambo yo. Merci encore une fois de plus. Na repéré bino ki naza évangéliste ne do venga raba ba ki évangéliste je suis un évangéliste naza ki mbangi sete amen mais nzamba sala inga grâce ngolu ya opusa na bande ko ki mbangi se que je remercie en passant papa Eric Masala na papa Le Duda ba montu ma facilité inga souri le roman ki ne kamba se bango grâce à bango alors logo la liboso inga lo baké na maneko la na mama Deline ba video mais loko pousa ki nga makasi na kende kamba mukola mona ki video mu made ya sala kabe ke mutali yambo ya liboso akenda kamba amen mutali ya liboso ezake papa tabiso apotra idina bala ari musa ndia munena asali mister asali bikamwa na mulimu musantu za na kambo ba loko tizeye asali bikamwa o ki lelo yo pense que ba kongo tu la mama ma negeza sa kokoma ba miracle a sali chaki mindele me pazana monde atia zaki na nguya makasi c'est là qui m'avait tiqué na bino funa ko mona okamba wana et puis nzamba bongisa ki na zaki na kamba na 2023 na kenda ki kamba maintenant na ina kamba ça sa ki je crois 3 jours 3 séjours na kamba na déjeuner na petit déjeuner na ndaka papa Rigen déjeuner na ndaka papa Rigen matisa mwa mke papa petit déjeuner na ngai na lia ka ngona ndaka papa Rigen tout le temps na pasaki na kamba na demi séjour na ngai ba pesi so pesa ola la ni za kamba pesa ola la ya bien des ali ya tout cas bien mais a tout la mugi na tongo tokia ndaka papa Rigen kuli a tongo ya midi ya poko kutu déjà petit déjeuner na ngozo liango te mo tondi mingi na ku na puta ko lia ku na midi za te ozo nga ola na poko donc c'est là que j'ai compris faut za mutamuli j'ai compris que papa Rigen na papa Simo Kimba ko jangenda changa ni baza mtu moko. Amen. Ça c'est mon débit sangaté et puis j'ai eu la confirmation ba ndusha ki magise et c'est ngai moko le comprendre par rapport à ngolo nza basalinga na yeko comprendre ah nyoso zo kanisa ya malamu na mabe papa Rigen ayo courant papa Simo Kimba ngujange na kanga bala azo ko donc nzambe to luka ka ribite so to luka nzambe yangwa za ba basute kitaya mozi ya ndere na ibite ezaka mama nzamba sala bisongolo
qui biso pepe correct tout comprendre. Et là on a eu le baril na zagi sous na kamba na zonga qui na avant na keni kamba année oyo 2024 tozali na ba janvier ou février ou mars boye. Na tsak se retrouve qui na Congo na Kinshasa. Na moni batie bombe moze qui batie na capitale wana ibite sur bombe ngo na na tsak yango. Voilà la ndoto ma sœur, ndoto na zoba ndoto année oyo 2024 oyo. Alors, si vous avez été malé, si vous avez été désactivé, vous avez été en train de continuer à faire des choses. Vous avez été en train de faire des choses. Vous avez été en train de faire des choses. Trois fois, vous avez été en train de faire des choses. Maintenant, papa a été en train de faire des choses. Il a souri, il a souri. Il a souri. C'est-à-dire que vous avez été en train de faire des choses. Il a souri. Voilà la ndoto. Il a été en train de faire des choses. Na mola gaya na bando to moni nzama sana gas wa msuwa muna na papa Simo Kimbangu ya liputa wa msuwa muna na papa Diangenda wa msuwa muna ka papa Simo Kimbangu Diangenda kiangani. Amen. Donc ngai na zuki gaso na muna na muna papa Simo na muna na papa Rigen na bando to na muna gaya wana ebona bando yambia ya papa Simo Kimbangu ya liputa na muna infwa kaka na ne uyu avana kisasa na muni a telemi a drôle de personne a telemi na benko benga mvuluzi mvuluzi chiko bata telemi batu nyo so ba to ba na mibali il faut kota na katikati na ye ou ne pas na coach au bimi de l'autre côté so coach au l'équipe ba tio na droite so coach au koko ni bosono kangami ba tio na gauche ba ono so ba kota ba tio na gauche ba faut kota na kati na ye c'est à dire quoi mai alors quoi monsieur coach il boko na mai il faut de l'autre côté donc faut ko bima écoute la c'est so coach au l'équipe allez, tu es à droite. Tu es à droite. Tu es à droite. Tu es à gauche. Et puis, tu es à gauche. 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 Tu tu coutani na kam na centre d'accueil après to lugwana na ko landaye après to kutasu na kamba lo kezaki anniversaire ya papa et ya dialungana ya mon papa dialungana changa ni Salomon koloizu tu kutane su sukuna na kamba na soki grâce et puis ta mbole su papa 6 mois après et gaga na be kreke ko pani ki non il y a déjà passé je faut amutamuni pour comprendre nzamba senga grâce j'avais compris. Mais il faut ça la passe. Parce que Bouton, c'est plus qu'un père pour nous, papa. Nous avons dit que on n'a pas le temps pour discuter. Si vous comprenez, madame, si vous abonnez, vous comprenez au titre de la prochaine. Hein. Tout ça, maman, ça va discuter. Nous avons compliqué, nous avons un mystère. Nous avons un outil poto qui s'assa, nous avons un poto, nous avons un bon de la grâce, nous avons un grâce, papa Rigen, nous avons un bon de la grâce, parce qu'ils vont faire la grâce, na yebi place une autre à des alliés. Si vous avez un mouton, vous avez un zambé, vous avez un zambé, ma bête. Mais bon, la peine d'amener sur le point d'avoir le bateau, on va permettre de le bâtir dans le bateau. Nous autres, on a Zawapi. On va éviter. Qu'est-ce que nous avons dit? Donc voilà. La zone, oui, papa Rigen, en tout cas, il a fait beaucoup de temps. La zone, il m'a camouillé sur la gueule pour ça. Nous avons coxé, papa Rigen, il a coxé. Pour la soirée, il n'y a pas de papa Rigen. Donc là, papa Simon, il n'y a pas de papa Rigen. Donc, si on soit un papa Rigen, nous sommes pas rigueurs pour ceux qui sont parce qu'il y a un papa qui est pour qui m'a dit que nous avons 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 dit que donc Mbutu, avons moni que nous avons dit Nzambazana, nous Nzambazara, tout est Nzambazara esprit. Bon, je suis conscient à l'obéir la Bible, créons l'homme à notre image, notre ressemblance. Tout ça, image en Zambé,
toza resamba sanzambe chiko toza resamba sanzambe na nini toza image ana po chiko to vite ndama za mutu ye wana kaka papa rigen ezaka ye wana po emobo benge rigen emobo benge nanyo oh ye eza papa José bon ben monsieur me rigen le commandant José Diangena Tianga ni mais on veut bien rigen ka rigen na misaba ndeko o ba lo benga ka ko be papa commandant na papa José Diangena bolimbisi bon ga monsieur obenge papa rigen bon bon ba lo benga rigen papa rigen yo lo be me commandant papa José Diangena Tianga ni rigen pe kombone ka ka ye wana wa rigen za reprenons ben rigen yo bon wana misali ko ben papa rigen zo ba rigen bolimbisi papa José Diangena Tianga ni OK. Dernière fois, na moni na oke ni kamba ba zaki vraiment a besoin d'aller zaki richan tant au sur na oke na nzela bilama la timba we kubunga mi ferver ngamba bita na kubi ferver ngamba na ngatsa ngamba punjo na zoka makambo aza tema makambo na zolo bao na bilama la tie kubi ferver na keti na ndaka papa rigen na koti na salon a telema ki na mama na mungai ba gina besoin na ngabo wana di tem su na okota te na bishoki na kene kwa kamba wala na zongi na puto hawa me na kutuwa nzongi na mulimu kuna na kike wangi ya nao zela abiso tuagi chukua 3 ou 4 person ya kia ina abiso so ili sawa bona ibite wala apele jete msu na ulubate donk pona ulubake papa José Diangena Kiangani obiso lubinga kaya ibiso obingi papa Rigen azalimu tumoko na papa Simo Kimbango Diangena Kiangani batu wana bazana mulimu mama naloba na yo mulimu mwodimu asolo bango wana amen kwa kondima andimi na ye kwa pagwone kondima nikamute toze ya kama mikulu ya suka mikulu ya manaba uzana rezo manaba uzana tor menzambe fasa la biso grasa mngolu ba kongole grasa oto zana oto zo kompandi te pepe kongole tolo mwana na distrasyon ya mamon finga makamwende uwi maser ya kato tepo er non polo ba ke koki pona ndoto ona lota ki olanda ki video muna ota osala na ibite soi emwe demie koki soi nini me na bose nkota soi za ikan me olanda ki onke na loti ndoto muna beta ki onpo iza ki tenman ndoto muma kasike bazo ibisa nga papa Diangena kufi na kamba apwe nga bino papa Diangena sa kufa kufi sundeni batomba za isi keza papa Diangena muta kufi ba msuba iba bi papa simo ki mao kianga ni mtu akufi ale olanda ndoto ana tre bien sko papa olanda ko mina ndoto wana ngana lotaki yo lobini yo pona yo analiza ondeni bon oh, pona ngai na analiza boy papa José Diangena papa Rigen comme ni José Diangena Kiangani donc lotaki ona ki eso ki zalo ko a passation de pouvoir mo boy na ko explique yo au moins na musu ni fesa ki so passé mais na mulimu ba mutu moko ngai na jeu so mama je parle en conscience de cause so explique ba ko comprendre te parce que ce qui papa Simo Kimbango Diangena Kiangani ezi akenda kake papa Rigen tika baga mtu moko peut-être ils ala et différent mabitumereza makasi makamtsuri andenga ngenge ya yango moni eloko esalamia na leko sistema yo benga nite incarnation ye moko wana ria tsi eko a passer le pouvoir ye moko sukoyo akwayi mtu moko amizongi kati dai OK. Mais ça vous tombe. Na mulimo. Sina kompande yo ngolo bake. Papa Simo Kimbango Kianga na papa Rigen to benge papa Rigen kombona. Na papa Rigen. Loko bazaka ape mtu moko. Moko ake eza loko lande ozolo belo. Eza loko papa Rigen akoti lisusu pa papa Simo Kimbango Kianga. C'est ça. Wala ninga na kompande oui. Wala ninga zo kompande oui. Ninga na kupaza ndingo wala parce que bazaba batamulimu bazabu moko yimo kwa papa Rigen akufi menjoka ye wana kaka papa Simo Kimbango Kianga ye wana peka papa Rigen dona ki na mulimu mama ye wana kaka na mulimu mama mulimu po comprendre ngufu za expirer nzama salongolo po comprendre mama mulimu so nzama salongolo te tu bako comprendre ngote nzama za mystère mulimu na so batwa mazaba tamu papa bazaba tamulimu papa José Diangena Kianga nyola yola kaka alo akotina do banoka yewa nakaka papa Simo Kimbango Diangena Kianga mutu moko kokufa ne papa papa Evangeliste Michel nde na mun kokufa ne e koza pe benefice pona biso ba congolais akebunda na molimo bonke
Tout à fait, parce que nous lisons les rambakas si quelqu'un nous sonne. Amen. Donc akéibo ça c'est plus bénéfique. Mais ce que nous avons dans nos limos, ce que nous avons dans les limbos, nous avons le baka. On va nous monnaie. Amen. On va nous monnaie. On monnaie qui a ça la foule, nous sommes pas nabiso. Parce que si tu commis bouillé, et au cabinet nous avons fait la miso, bah tu mouris pour ce mouindo et bah commis quand même moi libre, commis que tellement ils allent. Comment dire, monsieur Zaba, tout ce que j'ai grâce à maman, n'a zone au bango, n'a ma porte de témoin, n'a zone grâce à la kine, n'a moi, n'a mi balé, tout green, n'a bigon, n'a plus la santa de kay, n'a biwa papa, je dis d'angen, abonné pour la moine, tout soyez toujours sur la, tout coûte sur la camba, tant à chaque fois la kina camba, qu'on déjeuner petit n'a rien, on a papa, n'a quoi, papa, je dis d'angen, n'a kangan. Donc, ce sont les qui ont été dans mon limoté, donc c'est les qui ont été dans mon limoté, Le quoi est-ce que ça passe tout le monde? N'a pas de bazar tout le monde, mais c'est parce que, au moins, tu as été mené à Yébi qui est bazar tout le monde. Sur la chimie, la vie, c'est la voie. Et la Yébi qui est mon limoté. Ni là où Yoka est en moi, Sam, deux ans qui ont scondé. En tout cas, samedi, on a dit que c'était un peu de Nazaï, comment il soufflait de l'autre temps, moi, souffle donc pas si beaucoup. On a un jour, mais Seigneur, tu mets un peu, mais ok, d'ingaï. Comme il s'est dit, mais peu, ça y est, n'a pas le repère, mais j'avais du mal à respirer. Mais nous avons aussi la grâce, en tout cas, toute la journée, samedi, nous avons fait le côté. Zaki, faiblesse, fatigué, faible, dimanche, puis faible, et puis voilà, il n'y a pas le loup, il y a un monsieur dans sa vie, bon, c'est pas grave, on a décalé, on s'en a pris parce que j'ai Nazaki bien été, même qu'il y a vraiment Zaki, à petit, vous voyez Zaki, il a raté. Moi, non, parce que na yebi papa je suis balé bokenene ayoki pe sango ke muto asambela ki pona yako ayoki sango regete makasa yebi ye azaki zagina na kama yebi na zaki kutute na boy ko ifse ya musika na bia zeka ko malanda ko ebo na expliquer ye tokinda sono ke kamba to sori na maya sinda ososoli se pe ke akufi na kimosuni mena molimo na sosoli longo bele la kai na tama pas na nino sosoli si mwana hein foko expliquer bana Nous sommes tous les gens qui ont été en train de se faire. Donc, Amen, papa. Merci beaucoup. En tout cas, on est ensemble. Nous avons un peu de temps. Et que la paix de Mawa, Mani qui t'a dit que a fait comprendre les bisous, les gros bazar, les bungi, les bazar comprennent. À ça, la bonne paix de comprendre. Donc évangéliste Michel ndé na comprendre nzamba bazo travailler na na molimo pona Congo po bokenda ki na na papa Rigen boke kolongola ya tele mazo tala oyo zo longola bombi o amboka Congo landé ki pe papa na biso aleka ki na chemin de la vérité papa nanyo nani papa moko boye na bosen kombo na ye bol ya so na bosen mais aleka pa papa
Brice. Alors, qui peut na malade, ou à corona, il y a singe, ou voyageur des singes, à Kenda. Papa Simon, on doit comprendre ma camonde, ils en a moli. Si, si, on doit comprendre. Oui, oui, nous avons bien la bisou qui nous a mal à m'dingue dans la salle à ma camonde. Bamoussou, à papa Djangenda, Bamoussou, à mon papa Simon. Qui m'a dit 1921 à l'écouta, maintenant, au couteau, on a monnaie car une fois, on a dit que il faut qu'on t'a la tatinaye. Comme souvent, mon papa, Igen, comme souvent, mon papa, Simon qui m'a dit que je suis là, mais n'a pas mingi, papa Simon qui m'a dit que je suis là, papa Igen. Voilà, mon tout le monde. On a mon nom, on a voilà, ma cam sous, bah, des termes sous, on battait, mais nous avons passé mon amour, mission à y est, n'est pas celle là. Nous sommes là pour le même objectif. Voilà. Omuni likambo Omuni likambo obi ke papa si Simon Kimbangu kiangani na taibo eyo leke na mulai me omuni na ndoto muna ke mbinga biso lobi butu ya samedi poto lala to bima dimanche to lala ki vende to lala ba vende na biso to bimi na to yena na moyimba na lali te nga bia na lala na ka avant après prier à 21 nga bina lala na ke na lali boye ver ba na lala pardon ba 23h ver ba air mo boye minu e bandinga passe na susum ki boye minu e quelque nga bi ah minu passe na lala te linu moko e bandinga ko swa na zolela na yoka passe linu na sango butwana na vivre ngo na bandi ko lela linu passe e papa na bundi tito eko ko ma 10h du matin linu passe kak na eko la msatiko papa di denga bi non ngai na zoka linu passe na zoko kate do passe linu za babia za passe ba mti loko bo na tia ku de girof na eloko nino to yoka te ke tia ku calmer yo ezo calmer te tina misisa mto ko mo benda na nga ezo benda nga passe papa Michel na ezo verite nda mena ko témoin na ko komi 3h nga na bi ah lino ngo ezo sala soko otika ke loko moko yo ki bien le ko lala ka après on dit 10 minutes la mo ki passe sous ces bandits soko etiki onge tiki ezo nga bi ah on dit zamba zo nga tena lala c'est que bitumba moko ngeteli melanga to ndengeni na ici papa dit de 3 loko ezo beta to ko ta prière magena ko samba tena passe papa dit ya bandi ko samba na 3h samba binzamba yo ke la mo no mawa hein nga na bito lala ki na veiller na lalité to ina nda ku jine mba na lalité na iba ite ke na butu bo na lala te lobby sou tozo kende toza na kilti lobby dimanche so nga na lalite papa kilti on na ko kende na ngate na kende te na pasio le na wala na ko lamukate na lamukasusu bwe en toza ndeni papa didemba moka to bonde la bonde li 3h le 4-6 ko bonde la bwe na zui mama pambo na tse na lino e kalme e zongi li susu to eko koma ti 4h papa didemba lali nga pe na veba 4h wana na eko mona neti mwa pongi e nge sa neti e se bandyo sa ko ibanga Nesko papa dida zo ipsa na tonga bia dele to sisi ko bonde na 3h wana. Abina lalika na panse na gana obaka, ah papa Simon Kimbangu, sunga mwana na openza, tala musala zo sale lo, pukwa ko osufi bwe na linu bwe, ngana kumkoro banzambe na sali o nini, oe zalo kwa pini, shon zamba pesinga, pukwa pasi bwe, nzambe na ngana koka pasi na nzoto te na oloba loba, mba moko papa dida bilaka lali azo baka, ah mwana zo sufi azo ko lala te, tala musala zo sale lo, sunga itala dimashi tozo kende kitu, jone zamu neni mulai dimashi, sikuwa aze, Mbala moko abi amona boya bia de non. Papa Simon Kimbangu kiangani. Abi munene na ye akangi porte na biso mubimba wana porte ya chambre eh doka bonye porte leza ka atelemi na porte wana abi mulai ade mulai mbinga mobala atelemi liboso na nga na tale longa eh atelemi liboso ya porte na porte vraiment atala longi na ye papa Simon Kimbangu kiangani abi oh papa Simon Kimbangu kiangani. Mbala moko azalaki nani, azalaki na batu moka mikuse pembeni na ye. Abina evite batu wana mikuse so baza ba wana ya ba soda wana, ubiye ba nani me, azalaki na mikuse so batu wana ba bimi na sima na ye, ba bimi liboso na ye, le koti plasi nga na lalaki. Mbala moko amoni nga ye na komi na posisyon ya kofanda, abi ondiri batu wana ba lekai na sima na nga ba tombo linga, neti ba fandi singa. Papa Simon Kimbangu kiangani, akota kita ya tina mbeto esika na alaki abi, esika temika na porte ya lobi atye loboko na ebu abi loboko ne mulai, e komiti plasi yo lala ki plasi bafandi si yo boye, azusko loboko na ye abandiko tambu sango na mbanga na nga.
ozomone na macho na côté ya minu nde zaka ake na côté gauche ake na ndo azo masé nga côté na zo masam zo masé papa dida zo tala bwabi wow papa Simon Kimbo kyangani azo masé ade na passe azo yoka o nzambe merci ba mo papa dia ko susunka amuninga na lali penda bino loko apena zaki da fatigué na makma ya pongi ya veya bi o bandi na munyo zo ronfwe na bi nzambe merci na ndo pambola nzamba bia de papa Simon Kimbang kyanga nyaza nzambe molimo santo azali papa Simon Kimbang yali puta ozomwa mamsu so confirmer na ngo me le ozomuna so mamsu zo continue ko confirmer abia de makambu na moni non de yango kanenge na yebisa yo no akandoko ya ko kendo ya obosana merci papa merci beaucoup kapoto tika moni menza mazaka mo merci beaucoup na sepeli parce que moni makambu na bisa gyo donc voilà ça correspond que papa Simon Kimbang Kiangani, yola kaya, papa ya papa Simon en 1921. Donc mes fous amoutam moli mon pour nzamba saloka so compal makambwana. Et puis si on donc makamususu, ce qu'on va permettre tout le bas, Ouais, plutôt le bateau, ben faut tout y barquer. Nzamba solo azakuna na kamba. Amen. Ouais, on dimi, on nika ndimi, la moi popo on ndima di kambute, nzambe moka yebi. Mais tout ça na grâce au congolais. Mukumba o misu apesi biso to continue nango parce que o sali yango te eza responsabilité munene eza na mabe yango moni fo to bana koloba yango ozomona po to bana koloba yango men o koma kimbangise na moni bo kimbangise na misu de toute façon quoi qu'il en soit mikolo koya la vraie église eza église kimbangise nzamba sona kimbangise mikolo koya o tika yango moko mikolo koya nzambe mo sans vous comprendre mikolo ko be gize tika na ka mo gize kimbangise bato waka sakino pule sa wi so za mo tout suka tondo gize tika na moko e si gize kimbangise to sani ko to ko ba kimbangise bato za diza ba disciple nga za disciple pa se mo kimba amen menga na omo na papa on dirait déjà que ko madana mikolo ngo po gize zo tika la ka moko ba wana msusu ani za na ombe gize te comme na omba ba makanga ba ozomwa omuni le nzambe ondie nzambe de makambo egizi sa dongo la kion de gizo nyonso banda na 2021 ondie banda 2021 egizi se tikala na onka egizi kimbangise ozomona do yango omuna mikolo de gizo a solo ba ozo pa foto papa simo mbango batie liboso ata ba kontinon kimbangise te mais be gizo a solo eza pa o ba olo ba kimbangu te eza nango egizi moko elala Eza église à Kala. Tout à fait. De église à Sika. En tout cas, merci Nzamba Mona yo. Nasali direct au Hollanda ngopé vraiment batbalanda témoignage na yo. Hollanda, amen. Merci on est ensemble. Ça la kaka hommage na yé pour papa José Djangenda Kiangani. Donc soit bien que papa Regen, faut faire comprendre, oui. Papa José Djangenda Kiangani, papa Regen. Il y a un moment donné pour te mettre au bébé papa Regen. Donc na muli moza kati na biso, azana biso robat la biso. Amen. Il n'y a pas de problème. Ouais. Après, c'est sûr qu'on va continuer continue mission à Pesibiso. Et nous avons tous soutenu la prière parce que c'est la vérité, ça a compliqué. Amen. Tous mes alliés, mais la victoire est certaine. Il y a mon colo qui l'a dans la biso. Merci. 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 Merci beaucoup à mon ami. Il y a un bandeko, il y a qui collectionne nos témoignages. Oyo, papa Aza Kimbangi, c'était. A lobi bien. Nasi boyoki aise kinga lobi la benga apona yoka ki daba témoignage msusu pe batu babenga ba ebisingai le ye pa benga bandiko ebisanganga nabi makambo pe na osuka na onga mokote sikatole kisango epa ya bando ndeko nyoso o ya delin tv bana bilembo ba yoka témoignage oyo po malgré papa Rigen to eba ki ete biso ba msu oyo na kimusuni boenga na yebi papa Simon Kimbang kyangani. Et puis papa Mbenza, papa Mbenza na ebi eso pa bote longbo na ebi ko papa ope na yo ka msusu na ndo yo ka pe kombone ka minte fo découvrir et puis papa nani zako papa zako po na te kangole na moni vidéo moko boye o ka ya mambo ya matanga o na moni ba omisatu papa Simon Kimbang Kiangani papa Mbenza o aza pembenje kwa papa zako
Ozo mwasiko, yepe funa yeba, yepe na imuna pe longi, na itamu na mwone na ndoto na yebe te. Neti papa rigen na yebi na ngaite, kombo pe na yoka na ngate, po na ni na yebi te, po mwone na komprana api makambongo penza biente, dofu kutala kababilo kwa na mingi po na kukomprandre, batu ebele okutu ba yebi, ba komko landa maramba kimbangi, sena nzela na nga mama Deline, bazo zara kutu na mwa konesansi ya koyeba batu ango kolekanga. Nga mope na moni ke nga biteza defo kotika la simeza mabe makasi. Fou kenda liboso liboso tan oto zan ang fou kenda liboso. Ta papa rigen. Ta la papa rigen. Na yeba ki ete. Na yebe ka lera koufi boe. Eza biente. Foto yebaka. Foto yebaka makambo oto zwa katan ya kolanda ko komprende bango. To yo ki evangeliste Michel alobie. Alobi ke. Ya yeba kine makamba kimbangi sete. Mais l'air à l'andi nga mama Deline na lobi ke, papa Simon Kimbangu a ebisa ki nga ike, don zamba ebisi nga, mutali boso akenda ka pe kamba. Mutali boso akenda pe kamba. Nga tunye, mutali boso nan ba obo landa nga bandaka na pe sa mensaji oyo, na 2021 je kwa. Ezalaka l'air na linga ko sa la video pou na lobe la papa Simon Kimbangu, papa Simon Kimbangu yali puta pou na centenaire. Pona ibisa batu ke na mona kaye. Baobo landa nga bandaka la bozo yeba. Na zo zlata kitambara na nga pona sa video. Na ni nzamba bina nga ale moloto soka zalaka na bomo ikino lelo. Lele o na santene o anga kolo bela Kimbangu. Aese nga pia lobi mutali bozo pe kendaka kambe. Na nga mutali bozo eza Adina Bala. Na ibite pukwa be nga kaye mutali bozo. Ozo mona. Don Adina Bala obiso tolo baka peye eglise de reveil. O tolo baka peye eglise de reveil. Kutu ebele ba bungi sa kutu ke papa Simon Kimbangu yali puta yonande père ya réveil na Congo na église na mokili o po ya za moli mo santo o nzamba prometa ki biso do to yebaka ke Adina Bala père spirituel ya père ya église de réveil akenda ka kamba ndengale na pesa pe message na lobby yango moni mule na loba bon ya susu mke abi na église de réveil nde na zaboy. Mais mama Deline alobike balobike nzamba alobike Adina Bala kenda akamba abiso ki ye Adina Bala kenda akamba pourquoi panga nde ayeko sa la connaissance na bato atangi bakombo wana je crois ya bakimbangiste tangi bakombo na bango nda soli na bango ba aide po akende pe kamba uzumuna bana mayele bana bilembo bayoka message te ka po ayoka eleka non. A kangika place na bi lokola Adina Bala kenda ki kamba. Na yebi ba miracle o Adina Bala salaki. Na yebi Adina Bala asalaki nani na mokili oyo. Miracle a sale bele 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 na monde entier. Ba sala onte so izaki mundele. Mbeta msu ba komango o Adina Bala salaki. A te ape parole. Me lokola kenda ki kamba. Bongo ngayi Michel. Na kende te po na nini. Nde ayako kontate ba Kimbangi so atangi kombo. Ba ede ba pese ba benga ango Kimbangi. Ba pese Kimbangi na ndenga ayako kende kamba. Ko kenda kenda kamba mona oya ye makambu. A mona oya ye makambu na kamba wana. Esika akenda kosa la connaissance na papa Rigen. O tozo benga papa Rigen, papa Jose. Papa Jose Diangenda. Na nkombo ni mbiba na papa Jose Diangenda Kiangani. Voilà. Ake kokuta nana ye alobike. Ando liye nandaka papa Rigen. Abia ibiye très bien. Abido ndenga zan soka keiba kuta nakana ye. Soka zana problema soli na ye ya kobonde la pone alobine makambu. Azongi eko salama. Na bandoto na ye amona kape ye. Don alobina mama Deline na konfime ke. Papa Simon Kimbangu kiangani ye wana kaka papa Rigen. Nga so na ke kamba. Ata so ki na ata na papa Simon Kimbangu kiangani to sololi te. Na papa Rigen so to sololi. Aza kaka muntu moko. Bozo mona makamba ngo tozo dekouvir. Ma bomba meza na kati ya eba na ba papa ko yiko imagine te. Bozo mona. Do batu ba yipi singa babi mama Deline. Ma papa Rigen na zaimu ta kimi, zaimu ta skandal te. Ya tika ko sala skandal te na mokili oyo to sis na biso live na biso ezaki kaka nyonso tozo pesaka homage na
ben papa na biso auti kotika biso donc ye wana kaza ki papa diangenda yango bomoni nga vraiment ndoto na nga wana te yango moni ndoto so lotia ta moko comprendre te loba na okaka batu ba ebisinga babi eh mama deni yango ta ye pe komboni papa diangenda de le ba olo bake papa diangenda kufi na kamba chef spirituel do ye pe azai chef spirituel to comprendre ango yango mon bande ko loba ke papa diangenda akufi ngasuko na bi non papa diangenda kufi wa kufi na kamba nga me papa diangenda sa kufa deja kuma bolo ba papa diangenda ba muba eh ba mzo papa nani eh papa simo kimbo ki anganyi ye mtakufi do yango zo la exception ke bazaka ka mutu moko nzambe azana moko na moko a consoler mitema o ezoki vraiment to sosola ke vraiment na molimo aza makasi na moma oyo nzambe akufaka te nzamba za malamu a malamu mingi aza vraiment bolingo mama datia bi rigon rigen eza sino okay ngai pe na koma kolanda makambo ya papa simo kimbangu pona yo mama deline nzamba muno amen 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 de naoka ke sengo so mtalobike akoma kolanda makambu ya papa simo kimbangu pona ngande na loba naoka ke sengo na ba no nzambo zali ozalinga na bandolo ba mkono loba makambu batu ba bwaka ngai batu ba bwaka nga nzambe na ngai nomba ngudana kimbangi se boya atana to kulite no to koti begiza ngote ata mkono mono to sambe na kimbangi se te mesiko ozali ozo yamba deja kimbangu ozo yeba deja irandevu na zwa kikutuna ndacha ngona ekokite na kewa longo la lino kaka na butu wana papa dida moni papa simo kimba unki anga nzambe molimo santu atelema na porte ya chambre nga nzambe na kupe na nga ato macho kicho yote ya biso bandale loti lobi ke makambo bolu baboza ako bunga bobo sana bino nazi na batango na evite do nzamba ama lamo abo lingo bandeko na ngai mama Angèle adoratrice de l'Éternel adoratrice de kimbangu banzambe bakufa kate amen amen bakufa kate mama Angèle yebaki papa Rigen na mte so yebaki papa Rigen mama Angèle mama mami c'est vrai ngai sina koma kotala makambo ya kimbangi se eza pona yo soit béni oza vraiment lipamboli bozo yoka ona zotanga ba commentaire bato bolobaka mama Delina abunga abunga po boya bana bilembo te o boya bana bilembo te bana bilembo bango yeyo omuna mama mami alobi mama mami mbizi alobi abi mama Delina soki na koma kolanda makamba kimbangi seza pona yo amen nzamba zoloku bobo nzamba futa ngate nzambe nzambo yo nga mana yebite na lola tuna uzandenge nini na makambo yo na yebite vuma lokumu o nga na uzanango kuna nzamba opesa nga te nzamba zo lokumu na kontine kolobela kimbangu na kontine koloba verite ya nga nazoki azwa ki verite mami ki nga na mbundu pa abi yo folo baka verite yo yo kasonite po mtu aloba verite yo kasonite verite epi sa ka skandal eza ka skandal verite ya umu takoya, lelote kom natan verite, verite ni yozo lo banabiso. Verite lere ya ke boule vesa ka batu, babaza boule vese babi, o makamni to oyoka makamni, bamsu ba kei, buna goshi, bamsu ba kei na doate, panzi batu. Ale ba o batika laka, ba onde mbatika laka na verite, ba onba pona maki. O bamsu ba biyo, nga ikutu, nalinga mama Delin makasi, mebanda kuma kolba kimbanga baesanga, oba enga pona umo lo bakimbangu oza mwane lembote tsangu na mtu noza mwane lembote eza ye na ibite so bolanda video ole bomona na te mta kimbangi sana ta mtu bolanda te me nzambe ka apusa abino bolanda ngo kaka puissance saint esprit okay wana nyo sa zo pousse bino bolanda po bo comprendre bo sosola me lo kwa mitema na bino eza libanga mitema ba
kangi ba fieti ki sango ba kangi pour bo fongola monter mes osimbate et lamba mwindu ba tse bino na mbundu na misu et kanga bino makasi bozo koka kolongola onte ezama bo jena kami bo bonde la kami bo bela ka moli mo sante na na posa no mimoni sama na bomo inanga mimoni sa obi nga nga so na ko comprendre makamba moli mo sante na posa jena nga 3 jours na bela ka moli mo sante non bela ka moli mo sante na na posa no moli mo sante ko tika ngate Yesu Masia ko tika ngate lokwa bo mesa na Jésus. Ozo le bata Jésus Seigneur Jésus Christ de Nazareth koti kangate la ki sanga moli mo santo tondi sanga na moli mo santo azananga moli mo santo la ki sanga zela moli mo santo akambanga sunganga moli mo santo na posa na yo na mona yo na yeba yo na sosola yo c'est ça otala soko mona nani bolingo bela présence à Saint-Esprit bolingo bela moli mo santo te Bolingo tika te moli mosanto akamba bino. Bolingo bonda na komba tata mwana pe moli mosanto te. Bozaka au nom de Jésus, au nom de Jésus. Ah! Ndeko na na bitumbo yo zaka na okako au nom de Jésus, au nom de Jésus. Oloni nguba ya malamu ekobima. Me oloni nguba ya mabe ekobima te. Klero ekobeta. Yango bandimi. Nyonso to sala beko lakisa. Batata bate ya biso bo. Totika mabeto sala malamu. Poto za la bana mapamboli. Na remercie mtu nyonsu. Nga lingi nzela na yezela. Tudura ye hapa pasoze. Nga soki na lubili kamu. Beba ndeku wa lubili kamu. Azaki koyoka na ye. Azaki na probleme hama batu penzati. Kabitu maisila kati. Mtu wa malamu babu nsaka ye. Kasibiso to la kanyo sona te, yi moko kaka tatanza mi mtayebi. Na nyon so wosali li viso, pona ndeko papa Joseph, li wana ye, to pesi merci, oyu ya malamu to sali. To la nakaba exemple, denge tatanza mi alingi, kolo yosu alingi, tatamoli monsanto alingi. Tatanza mi asali nzoto la mutu. Kolo yesu, ati makila na mai tata kimbao nde ati pema pamate yende moli mosanto misa towa na suweza deranje mutoko vivre te ya wana malade tolubaka malade tokino kutuna na nini salibongo no biso tolobi malade yesu yebilika mbo italiyo na nzambe na yu mebiso tolubaka ke malade yangwana tobunisa makanisite suki likambo ezali ye moko tatanza mba kukata ya mtu asali mabe ye mwa wabana uyoka motema moto moto kwa nina sitrota ezali lukola nkolo Yesu na Jidas azimbo ateki kasi tango bakangi kolo Yesu ya kan sake kolo yeso sa mirat ba ko tika ye ka iyo ala ba mimi ba tena iku ye mo ko jida sa monike a kuna makambo ko ye bebi akeyi a jisinga kangi na nzete a mi bomi yelo na mbongo wana zwaki etika le na sewa mutu akufa kiliboso jidas ya wana ba lobaka totika mabeto sala malam potobika tolanda nkolo Yesu tata moli mosanto tosilisi na kombo tata mwana pe tata moli mosanto amen.